Voilà, bonjour, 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 bonjour. Mbote mbote na bino surtout ba bolinga maman Elia Nitu. Ba mama boposa na mbote na bato baotala bino. Ah. Oyo bomoni ezali ba association oyo ezalaka ya Paris. Moi ba association ya Paris yango yeyo. Voilà. Baye kolela na biso. Voilà. Eh, bandeko baye kolela na biso bandeko na ngai nayebisi bino yango tolobi kaka ke e ndeko ozaka kobotama na ye te oyo nyonso bomoni bamama s'il vous plaît oyo yango ekota youtube ose présente yango eza ya youtube tozala mameli ya nao na kati ya youtube donc mama mokonzi nango donc nde tozali tokokona na monde entier vraiment toye kosoutenir famille du cœur on est ensemble vraiment na motema na biso bino mo bomipesi bongo cœur cœur de paris cœur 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 biso oza motema biso toza famille du cœur bomoko bamama mpona bamwa liloba mpo oke youtube biso yeyo balobi tolela na baye bazolela eh. nga naza mama anto koliba fondatrice ya bamama de grand cœur toye kolela na mama eliane nitu voilà toye tolela na bino toza famille Merci beaucoup maman. Maman Avisa. Ah, maman Avisa na ngai yeyo. Ah. Maman Champs-Élysées Alves. Ah. Eh, maman liloba seza loba. En tout cas, ndenge akola lobi toye kolela na baninga bazolela en tout cas pardon soutien Ah ouais. Toye kosoutenir baninga na biso mpe kosa biso basokola elongi te yango toye ko biso nyonso tosangana tokoka kokabola mawa wana ah. en tout cas nzambe alola amona bino na nkei na bino vraiment merci beaucoup biso nde toatouche na présence na bino mama na nga mwa liloba Oui, mes sincères condoléances encore à la famille biologique et puis la famille, euh, famille famille du cœur bomoko famille du cœur bomoko ya ah. mama Eliane ici mama ya biso Marie Paul eza mpasi koperdre moko oyo bozalaki na ye ah. que son âme repose en paix ah. soutien toujours hein. Le cœur joyeux de Paris le cœur joyeux de Paris ba mama ya biso bango wana mama nazwaki biso mama ya original yango oyo tokosoutenir famille du cœur bapetre moko na bango c'est pas facile tosoutenaka kaka na bafeti te na moma nyonso toyaka surtout na moma oyo non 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 en plus mama ya biso abeli te en tout cas vraiment courage courage makasi na famille du cœur on est ensemble toyokosoutenir nzambe azala na bino en tout cas eza facile te atiki bana nayebi ke oza bamama botika bana wana te biso mpe toya nsima merci wana oyo bozomona mama yuda oyo marraine na biso abanda na biso banda tobanda marraine olobi nini matiti na mwanza marraine mama yuda Ah, merci beaucoup mami mata loba nano ya mama na ngai pesa mwa liloba biso nde toatouche na présence na bino biso tosepeli ifale kaka tozala na bino nayebi ke na mpasi oyo biso mpe toleka na nzela wana toyebi mpasi wana ndenge ezalaka hmm. ya kokokisa moko bozali kolia na ye eh. toleka na yango atuka eloko na koloba na bino kaka courage ah. bino botikali bozala toujours kaka bomoko bocomprendre ke manque oyo esali ah. eza mpo nzela ya moto nyonso en tout cas on est là vraiment toza na bino ensemble nde tolobaki Merci beaucoup les femmes d'affaires, merci beaucoup. wana sikoyo bomoni famille du cœur bomoko bango yeyo bandeko na biso baassiste biso bayeli biso mpe enveloppe Votre attention, s'il vous plaît. S'il vous plaît, votre attention. Responsable ya famille, soki parole eyali, aya kozwa parole mpo tolingi tobanda deja. Po soki tobandi, biso bato ya petage mwa mpasi po tokata. Yango namoni responsable ya famille aya kozwa parole aloba oyo ekoki koloba. Comme ça, biso mopalapala bandi awa. Bato bakobosana meme ntango responsable ya famille moko. Merci beaucoup, Nzambe apambola bino. Enveloppe ya mwana, vraiment Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Voilà, wana sikoyo bozomona famille Dikiambo moko bango yeyo, mama Dikiambo, mami chérie, na koto oyo. Bolobi nini na bandeko na geste na bango? Famille Dikiambo pusana. Bakonzi soki babimi ezalaka bien moko. Tosepeli vraiment, tosepeli vraiment, Nzambe azwa lokumu kaka. Merci beaucoup ba maman. Eza facilité. On reconnaît le vrai. Voilà. Oui. Eh, bolobi nini? Remerciement mpona bandeko bayesunga biso. Ah, d'accord. Et voilà, oyo nyonso bomo famille Dikier bomoko bango wana. Botala na bongo kwa. Allo, allo. Tabana, tabana. Famille Longo. Responsable de la parole. Biakodo, Biakodo. Benga responsable de la famille Longo à ma parole.